c'est moi toujours mutunabino maître Jorai le correcteur du net ngana yaka nanga na ba réponse coup sur coup et comme combo nangai coup sur coup na ko défendre toujours ba injustice o ezana nini na réseaux sociaux awa ken piana uti ko finga mama ya fere gola boyoki ba vidéo nete za ko tambola fingi ye penda ke ye azamu la soma fere gola tindie na poto na biloko ebele ebele wana Erba koloba fali pupa azamu simana ye sila ekoma polele po batuta tutake tonga chaque jour alata ka bakouche bino kaka batu aliboso ko banda kolkotindi laka batu ba message ya menace bokomi ko felicite nani oyo soki ken pena na makambo za koloba pona ba para ya batu boza ko se ko felicite ba commentaire za ebele awa erba ko bandela sika ko finga pe enani oyo fali boza boko sepela solo Aha, en tout cas, bon, attacher les ceintures parce que, et comme ma camboya coussir, nga naza mouto na ko défendre kaka la bonne cause. Naza na makambuya ya pamba pamba te, naza makambuya musique kaka. Toza la kawa pona ko soutenir ba musicien na biso, na ba carrière na bango. Erbo komi kokota na makambuya ba famille, etali bino, boya ko tinda tindaka ba message ya pamba te ako fingi sakabatu. Awa et bakubokolo bete fali pupa azan mwana mwasi azwa katonga na sima bosok boyoka kama be me wana vérité pena vérité yango wana me wana bozoyoka ngo pena mabe ba cercle oboza ko sala ba cercle oboza ko sala pona ko diminuer ba musicien misusu Boza ko sala like lemba, boza ko fingisa mtu nyoso oyo akokumisa eritio atanabe. Boza ko fingisa mtu nyoso atakokumisa ba deplik, ba inosbi, ba fere gola. Boza ko sala mwae nyoso bobenga kabatu na ba plato pona ko diminye bango. Waneza makambu ya kala, na zolo bakango tujuru, waneza makambu ya kala. Leloto komi na sistemi ya lakisa ba evre na yo. Piece contre piece, ofingi ba fingi pe yo. Eloko kutu, So, il faut que se rappelaka na makambo misusu, bo se rappelaka. Ngana lobaka toujours, ba référence eza ebele na ba réseaux sociaux. So, ki mouta yeko tia lukuta, akoti si ba bêtise na internet, bo tia ka ba référence. Moutu net ifali pupa, akoki, ifala ki azala moutu ir très reconnaissant na batu ebele na mna Congo wana, batu basala azala lelo. Me, telema ki ba divagasyo komi ebele, bo komi ko zape ango bo lakisaka makambo lukuta. Mutu neti fali pupa en engra, ngana loba kango penda en engra. Bazako pose kesyo po na jibe mpiana, azako lakisa montre, azako lakisa batu montre. En grave villageois ya solo nde mutu wana. Azako bosa neti, era bimisa ki albome na ya liboso. Nzembo na ya liputa avaye poe beta na konseri ya liboso, ezalaki na podium ya papa shiri jibe mpiana. Podium ya jibe mpiana nde nzembo na beta ma première fois. Mais comme il est ingrat, azako bosana ebandelinae, azako bosana nzelani na lekaki, po azako mimo na komi likolo, yango bazako tune makambo ya jibe, azako kolakisa ba montre. Me makambo wana bozako kobomba bombango, bozako lakisa makambo misusu. So ebo mouni kefalea komi likolo, akomi likolo penza, ngana azako lakisa bino sika pièce contre pièce ete fali, akomi azako telo kote, nana akomi epaite, Eza bambrema ya rezonde za kosala eboye. Eloko ezo sala bozako bino moko babawari, bozako kitisa neni nani lider na bino. Bozako kosa ete akomi likolo, amem ta nanu akomi aza espa ite. Nzembo nini oyo pena, oyo boebike fali ya yemba, eleki par exemple kilo, eleki nzinzi. Album ya nzembo ya nzinzi ya King Keser Emenea. Toke ni nanu piespa. Pièce par pièce. Soki tozongi kutu lelo yo kaka na ba nzembo neti message abimisaki. Est-ce que boko compare yango na nzembo neti désolé a héritier watanabe? Tol matato kita. Faut ko zala vrai. Nzembo neti likolo. Wana eza nzembo penda tolo ba na ndenge ya vérité. Wana eza nzembo soto tiango na Hollandi ya Inosbi. To tiango ata na best ya Inosbi. Est-ce que kokani? Kote ba thématique, kote makambo, kote chant. Est-ce que ça pena na sens? Eloko nini ofali ya sali pena oyo ko sala ke bo ambrier batu bo banda pe ko fingela batu pena ba famille.
eloko nini afali asali ya grave oyo pende ko sala ke mutu aleka na tele afingela fali afingela ba fere gola ba parana bango oyo ko sala pe ba mwazo ba mai mai ba empoli ya ba nani oyo ya ba warrior balikaka ko feliciter mutu neti wana un qui simbe un homme très moins intelligent ba ken piano famille na bango. Je pense que ba regreta kama kasi. Yaza na ndekone na Londres, ndekone ya mwana mwasi. Mulaso ya niveau ya likolo. Soki nani muswahili wana angele soki muswahili. Mulaso ya niveau ya kilo oya yebite. Ifwe ba ke mwana mwasi wana za kamulaso. Elongi mabe, aza kitoko te, aza vilene. Pe ye basi ba beta beta kae. Ye po mutuwa beta ye, ifo asombela nano mutu eloko po ba beta ye. Mwana mwasi ya zero ya nenge wana. Yaza kumuneti kena aza mutu ako solo la penzate. Meboza ko pesa eta wana afinga kabatu. Elba kwa yako replike bino batu aliboso ko lela. Awe komi sistemi ya piece contre piece. Yeah. Nzembo nini afali oele kina no fe de l'amour. Bolo kisa nzembo oele ki fe de l'amour. Na barishive na enyoso fe de l'amour. Bola kisa nzembo ya fere gol ya erichota ya nani oyu pechi oyu. Evorie ya fali pupa oyo nzembo oyo eleki banzembo ya nani neti telefone ya Weranson token nano piece par piece po boza koloba ya za likolo banzembo neti Mario yako koka banzembo wana soki nazongi kuna bokoloba wana za ba chef d'œuvre awa kaka désolé pamba désolé ya Richard Anabi nani mtakopusa na nzembo wana nalongola nano soki na chesi kama kamuneti regarde moi yako koka banzembo ya bongo. Ba divagation boza komema na ba internet e komema fali e pa ite boza ko détruire ye. Est-ce que fali ako yemba penza album moko ye moko penda yembi 12 chaso 14 chaso ye moko. A baby sa façon ya ko yembela, a baby sa système nyoso tellement ke bo belela ke yaza likolo, a même taza likolote, lelo po asala, po ayemba, po ayebana, aza obligé sala boostage, asala ba featuring. Mais mutunete eritie wataza ko yemba des album ye moko pe banzembo kitoko makambo nini boza ko ya ko ambrier batu nango na internet makambo zangi tine ezanga mutuna makolo baken piana wana ngaso na zaki ndena kini ndena beta ye so na zaki na kini bo na ye penda na beti ye ono de la justice na beti ye pena makasi na kepe na parking nga moko na biboka nganga po na beta kiye. Ba petit moko boye ba ina ba divagation baza ko kosa ba impoli kosa kasi ata ko kosa mere obandi ko fingela batu ba para ozoke ne musika me dispino ekoya dispino o ekoya la yo o ko regreter ngana pesio deja lise so ko regreter kala mingi te bambuta oyo batu baza ko entourer yo ere likame ko komela yo bako kima yo okomi na suka bako kima yo. Et bien, nous avons comme un solo. Nous avons un peu de temps. Ah, comme ma camboya, pièce contre pièce. Bozo, koloba, belé, bino, batu, bakoloba, archive. Oh, asali, soki, bersi, soki, nengenin, soki, yuarina, soki, nengenin. Bola, ki saba, ba image, ou a beta, pena, conseil. Ba image, boza, ya Etats-Unis. Fali, azeko, beta, na banini. Na ba boîte de nuit ba wana ba vérité boîte de nuit de sika faraze ko beta atatikala jamais coton di sa sale en États-Unis aza musicien communautaire aza musicien extraté aza musicien communautaire et sika nini abeta oyo ba misusu ba beta nanu te abeta en États-Unis zaiko beta même place wana ba sika bisika nyosu falia beti zaiko beta ki zaiko kutu ba tondi saki koleka ye. Batu nyoso baze koya wana, ba communauté francophone, ba communauté africaine de baze koya. Mutu ya grave oya yaki wana azate. Soa dizaya yemba kana batu ya libanda. Akende ne tazi ni boyok bomona ki nani. Nani mutu bomona ki na ba mezisi amerikeni oya yaki koyoko nini. Koko soutenire ye. Mutu te, botika ba divagasyo ya pamba wana. Soki amoniki aza grave. Akitanano na Chateau Rouge, totala soki batu kombi ba kolanda ye. Akene na Chateau Rouge. Po amimoni ke yende ye, bolobi ke yende alekiso kindenge nini. Bawera soni bakitaka na Chateau Rouge la kamakelele za kamubulu, ambuteyaji. Ye akita, po yaza na balboma bi yende ye, akita na ntota la ye.
Ake ndata na matonge na Belgique ya kita na matonge tota la soki batuboni bakolanda. E po bolbi yende ye. Ha, makelele kaka ya pamba. Asala angote, pe akotika la kosala angote. Po, paske impact ezate. Makelele internet eko sabino te. Makelele internet eko sabino te. Nazako mash, jene mash pa memo. Nazako loba pena. Internet ezako ko sabino. Aza eloko te. Aza eloko te. Nivo na ye. To chebo na fere gola. Baza musika. Fere aza musika. Kote chant. Kote organisation. Kote ba video kutu. A falia kupusa na te. Via banyongo. Yaza kufivri na via banyongo. Eloko ya grave zate. Via banyongo na nyongo. Eloko zate. Bobe nganga. Ngana za na banga kamutute. Tozako solola na kobanga mutute. Verite sir verite. Boluka ki verite bokozwa yango. Ngana sala ka promotion ya ba mezisye oyo ba ebi makambu. Baza na ora. Fali azande konabiso ebi koyemba ebi makambu na ye. Men nivo oyo boza ko tia ye. Akeba. Bozo tia na nivo ya liko. Ya, dok oye eza ko simbate. Place ya fere gula nde boza ko tia fali. Ezo simbate. Bon, bino moko ere boza ko solola. Album ya pamba oyo ya bimisi. Eza elo kote simbite. Fefnani erichota nabia nyatiye makasa nyatiye doke abeti betiye kote son, kote koyemba, kote makambunyoso. Sa boostage, sa featuring abetiye makasi. Ebongo baya kutia mtu native, nani fere gole eko zala ndenge nini. Botika makambu ya pamba wana. Fere gola azama, aza jare, aza doke vwa moko inike na nivo ya Kongo. Miziki na biso ya Kongo aza inike. Kote ba video, to longo lano kutu makambu wako ya nini ya vwa. Kote ba video, na eske fale akokana na fere gola kote sha. Kote ba video, kote organizasyon, mutu azam fale atoni na lukuta, vina eza ya lukuta. Soa dizaza na ndako na site di fleve, lukuta ezate, ndako ezate. Me inosibi azana ndako kuna. Boke bite aza pe lokate na nivou ya poto, fale aifwaza la pe lokate na nivou ya poto. Yango basi bazako, mwasi azako tche mpanzi likolo. Nako banda kolo babilo bela paske, boko miko kota na ndenge ya mabena makambu ya nani, ya fere gola, makambu ya bayeritie, makambu ya bayinosbi. Bo, bino ba vesa, mutu, oya za mayele penda mutu nukola, soto oza penda mutu ya mayele vesa, mbuta likasu. Cynthia mwasi ya mabe la plus vilaine na ba chroniqueuse nyoso ya Congo bangona demer basi bilongi no dire mo bana mibali bola laka kola mukana bino objectif na bino ba projet na bino ko détruire kaka nani fere gola. Est-ce que ba lokabino te pona ngai ba lokabino po mutu akola la te ala muka ko kanisa kaka ko détruire mutu. Est-ce que boza sirke bo okoka ozana makoki pena ya ko détruire fere gola. Tokotala mikolo telema ke bolobaki mingi boza ko mimona ke bino nde bino atuka ifo mando ki sikai kota. Système ochetochie ofingi bafingi. Ekomi bongo. Atuka awa soki soki nalobiango lisusu soki trésor ilunga. Trésor kanza na chine. Soki azake mutu oyu. Ya kanda nde asilika mabe. Ba silve ilunga na Algérie. Baza batu oyu balingi kimia makasi. Yango tozo sala kaka ya kodoze. Me soki tende atuka mobulu ekoti. Ba dadi ya kuza. Ba grande puissance na niveau ya France wana. Ba trésor ya kuza. So total ba Willy Tembele. Ba dadi soso. Ba Stone Kasongo Air Force One. Boko le kawapi, soto kitipe na Brisele wana, bino batu bolo baka. Ba Eric Diallo, ba Yannick Kayenga, ba Peter Loko sika na nivou ya France wana. ba yu kabwilu satana bondi, ba assassina Chevron, ba tuwana nyoso. Soye ba telemi balubike, trose tro boko sala, boko kende wapi, boko suka pe wapi. Ba Peter Loko, awa, soki na lobeli batu ya Paris Nord. Na Paris de balamuka. So na ABC ba Yankee. Ya Sarcelle balamuka pona makambo. So pe na ABC ba Yankee.
ya Aubervilliers balamuka bana cité 212 balamuka bokosuke la wapi bokosuka wapi atuka na pesi bino ba avertissement kaka toswa na entre biso na biso totika ba para makambo ba papa botika ngoli banda musika na ba makambo oyo soki te mutu akozoka atuka on est dans les bons. On est dans les bons, on est dans les bons. Ciao.